Merci. Tu fais l'image. Au Mara Moutou a télémis, on a eu la reine Shakira. Donc na mois de déplacement mais na zongeli toujours quand ngi za musala ndenge na ebsaka bino kaka émission na bino panza sango toujours double Rolex yo de na ebsaka bino kaka il y a viva et déviance c'est le décès à passer chacun de nous et puis ma crainte c'est comme l'homme empêché voir les moments revenir quelle la vérité ne peut être cachée lelo na ebiki bande ko belé à diaspora boloba ki lelo fona yambela bino la reine Shakira Babi catches oyazo beta sans éviter son nini la reine Shakira l'auto développer ma solo ya catch to beta ma solo ya ba médaille na ye parce que to ebi que reine Shakira balobi azo beta azo talate mais pendant que le banano na pesi na mbote pa ya le caméraman international Alvin Kabeya balobi mobile ya pembe sans oublier na assistance ya Gmail Pro le monteur toujours nigezala kaka Yolande Mba la petite sœur propre en France na pesi mbote James Charlie 007 et puis Willy Moucheni code mondial venanga moko pishakimu soldat Junior Mayangi sika na sika sans oublier Ozana Angile balobi nakata qui prêtre Ozana Angile petit ya Jackson Jagger après dit tous ça déjà na invité nanga Shakira la reine Shakira. Bonjour la reine Shakira. Bonjour double Rolex. Ouais le lot est vraiment comme surprise to ba ki photo kutana Shakira. Shakira yo mono to iba na biki ba kibele ba yamba Shakira. To muto iba na no biographie ya Shakira. Yebisa biso no Shakira auta. Shakira asa sportif. C'est un peu bagauta donc on tel bon maman abisso hein et notre maman abisso donc dans la famille il y a 7 personnes à part ça on a sportif aux sportif Shakira to yeba aux sportif Shakira tout le monde a lelo cause à sportif to boiti Shakira na format Shakira auta la club nini nengezalaka OK la reine Shakira na bino ye fait quand on a za po bilenga kachezo na lezo lisolo. La reine Shakira a formé na catch et pas ya maître Kassaninja Loyindula et puis Nazali développé et pas Yemoko Charles Showman et entraîneur nangai Tupac et entraîneur nanga Babel donc bangonde bazo sala po la reine Shakira aye banato amataba niveau de nato toujours. Merci beaucoup le reine Shakira a expliqué place à Outa puis atangi ba kombo ya ba maître parce que tout le monde a bino bas sportif les logos en sobo aussi ba médaille beaucoup na ba succès beaucoup malolendo au monde ba retourner mutu mususu auta ba ça ba ignorance mais tout le monde reine Shakira a lobby bateau ba formé oui nous a formé par maître Kassaninja Loyindula donc yependa azoki na la boxe ali na lit na catcher donc nous a formé par maître Kassaninja Loyindula donc on a penda père a formé la reine Shakira na catch donc pour nous ça va on a le dos c'est maître Kassaninja. Merci beaucoup Shakira mais le tout le monde a cabino parce que bakinyo so so ba lit mais tout le monde a balité souvent pour souka na catch ils ala pourquoi pour souka na catch balité. OK catch ba benga un lit professionnel un lutteur tout attend na poto les États-Unis partout pour na pour ça la catch il faut passer na lit. À tous là qui compétiteur il y a l'étité mais il faut pour ça la lit il faut y au sol il faut y ba doxo il faut y ba mouvement et bien tout mettre na catch et tout na kaka na lit donc pour na cause la catch il faut pour passer na lit donc cause ça peut compétiteur donc il faut pour passer na lit pour catch comme on a lit professionnel. Merci beaucoup mais le Shakira tout le monde a le tout le monde a mutu so mona zo bunda catch. Est-ce que vous avez un peu de catch sans fétiche à Simba Kissit? Est-ce que vous avez? Oui, vous avez un catch classique. Pour le lot, le président Nabiso Frank Djongo, Bambo TV, mon président Frank Djongo, président Opi, na catch il y a Ligue,
Donc bango bazana pour expliquer biso que catch de l'eau est comme des styles na catch à RDC, toi na catch congolais, tout ça na style il y a catch classique. Donc toi ba catcher au babundaka style classique babundaka sans fétiche. Sans fétiche. Ba catcher au babundaka style congolais de babundaka na quelques bokoko ya mboka na biso. Mais place wana Shakira Europe c'est biso avantage ni Action. Shakira a avantage nango ya ba catcher sans kiss na bato basimba fétiche ba avantage na désavantage na rali. Ok, pour ngai nazaka catcher classique mais na koma catcher na style congolais. Bon, nga na yaka na style congolais pourquoi na style classique ezalaka uko bukana uko so ba choc uko so ba biloko ebele oto eza bitumba ndenge pe ukoza pe obunda pona catch to bunda kata mususu un mois nyonso bobundi donc lelo na bundi pona na bundi donc ti un mois aussi si festival na bino na catch to bunda donc tina ya kif neti nga na kotaka na kisi pona ba douleur on a ba douleur mususu à partir fétiche au molango ba catcher ya ba technicien mingi au mona hote biso to bunda sile ya ba catcher américain tandis que ba américain pe ba bunda racine na bango ya ba tasmak na ndeto te comme na papa na biso te kokufa biso Texas donc Texas ba bien ya na sa fétiche te suite total ba combat ya Texas na poto na temple na club ya temple ya Shaolin akendaka kuna kokuna na bakachara temple beta coup de tête ya David beta David naza na ngona ba YouTube bato batala ka YouTube pende bakotaka baby que Texas beta David donc catcher sans fétiche azalaka po biso tout passa na cérémonie yo to kopona te na ngi style na ngai ndenge na bimi bona na style na nga boy na pusana za la coréenne na pusana za la mec na pusana za la technicien na pusana za la style congolais donc yo mokonde opona style oyo lingi soko le bik na tsana okoma na ba niveau ba fétiche tambola so na bokon le bana fétiche c'est la bokoko na yo donc c'est ça différence o to za kanango yango wana à part ça Texas azaki catcher le kwa mtunyo so zaka sermenté po ani te to so bandu nyo so bunda catch na c'est ba olinga po anika na cérémonie catcher nyo so ya mboka oyo apasa na serment donc tant le bik na sa catch bo nzambe donc ni l'église te auto salakati po nyoso to salaka okolo ba on a nzambe te po biso to passa na cérémonie donc tant to bi cérémonie ya makambo beleza na kati wana donc catcher sans fétiche azakati donc to passa biso to na kati ya fétiche yo ndoko pona style na yo ya kobunda to kosaka batu te ngana ndaka kokosa te po biso to ndenge nini yo sans fétiche na beto dans les vidéos ezui comprendre donc aza na fétiche te so bete dans la vidéo zo été so za bokoko no sa na kisite na ko beto to ba kache ba na pe na nzela ta bete dans les vidéos pezuite ezo kata mzo za na bokoko no na nzela na yo fétiche ezali so na bete kuzo mais so za na o no sa na makambo wana ezo te tambo ba bike ba bunda kati sans fétiche mais dans les vidéos zo bango te ba simbio ba binisio ezo te on comprendre donc merci beaucoup la reine Shakira toujours Action. Merci beaucoup la reine Shakira Bozolanda vraiment émission na biso toujours double Rolex nene ça banza sango la reine Shakira bi akoloba lelo ba vérité parce que biso to linga ba vérité la reine Shakira le belo mo eza très bien le que yo ça na beaucoup on se retrouve ba la reine Shakira ça na beaucoup to ça na loga mindele parce que babi lelo na catch ba magie blanc côté ba magie noire ce Shakira ça na biloko ya beaucoup to biloko. Ok, ngai la reine Shakira ni na fanja on azali koko ya ba chef coutumier donc papa na ngai azali mwana ya chef coutumier maman na ngai za mwana ya chef coutumier donc descendante ya bokoko na biso kaka koko moko oyo koti na kati ya bofetiche zanga la reine Shakira ko famille na ngai mobima komona papa komona mama komona famille papa famille mama tout ba chrétien ba to ba kenda na makambo na bango donc nga pe na kota na mozindo ya bokoko na ngai donc nga na za vraiment motete la 100% donc mama za motete la kata ko kombe papa motete la ya loja donc naza penda koko na kati ya ba chef coutumier donc à part bokoko na nga ona na à part njunga bokoko na ngai donc naza na problème OK il faut que kota pe ba côté mususu poto bunda kana ba tete la tete bunda pe na ba yaka donc fona yeba pe ba yaka secret na bango za nini donc na ko bunda na muluba il faut na ba muluba wana secret na eza nini donc na tambola pe pona ko kota ko simba pour comprendre bokoko pe ya baninga donc la reine Shakira soit penda temps ya ko tambola soit penda temps ya ko comprendre qu'est-ce que la fétiche. La fétiche. Merci beaucoup la reine Shakira Tozo qui est émission na biso
Panza Sangonde Tolobaka, ya Willy Moucheni Code Mondial à Otal émission. Et puis, mon vieux Balobi, James Charlie 007 sur les Carabango, quoi. Bandi Marati, pourquoi? James Charlie, en tout cas, j'ai confiance parce que vieux Ipsanga, que moi, na poto à cause de l'Okuta, ban na poto Onyo sur l'Okuta, Rolex, faut boire à Bangote. Et on a boire à Bangote. La reine Shakira, Yomoko vraiment tout le monde. Les leçons d'autant, il y a 5 personnes à passer au Babunda Kaji, comme Bakanchis, pour autant que combat banal. Parce que la reine Shakira, orgueilleuse, la reine Shakira dit Maramoutou, mais on a le nom de la reine Shakira, on dit Maramoutou, na mon avis na Kaji. Des condiments, c'est trop dur. Donc, on dit comme nous, quand on dit ma bateau, on va reconnaître que Baba Kache. Mais ça peut être monsieur Babi qui est opéré. Na reconnaître. Sauf que Bobundi peut Bobeto, non, ça va la monter bémis. Mais oui, Bakolo Baka bon, mais Moussa le monde en a dit, là 4 poteaux, na 4 ring de Moussa le monde en a. Pour le moment, la reine Shakira n'a pas d'adversaire, n'a sans adversaire. On a champion à Bango tout Banabasio. Champion du Congo. Na champion du Congo. Tout le monde peut plutôt autant à mon asuka. Ok, n'a champion du Congo. Pour la Bango, na tchaka Bango diamant Mpanzi. N'a pour ça, le bac est championnat, c'est pour ça, sur le championnat, et salami, to, baluka ba manager, ba définga ceinture. Na kochana mesa to bunde la peau, na banga kamotuto, pendant moi ça 3 makiki catalé à la femme divergence. Moi ça m'a tout molli, moi soit pam. Donc donc nga fomande na bunaza prête na makamto bomba ko ikuluba. La reine Shakira pona kondima bakatière te pona ko reconnaître na kati ya République démocratique du Congo na biso toza na combien de quartiers toi na mama Fanny na Lubumbashi tozali na mama Karashika na Équateur tozali na Libolas na ville ya Kinshasa tozali na la princesse enfant chérie à la reine Shakira na kati ya ville ya Kinshasa tozali na Yemoko Missy Marx tozana Zena tozana Avimba na kati wana vie champion du Congo tozana Avimba na kati donc quartier où la reine Shakira ayebi na kati ya RDC donc Bangwana o tangi kombo mais ce que tu le dis la reine Shakira tanga ce qu'on a kota mibale na 5 quartiers au Shakira andimaka reconnaître parce que moi le biango kokumi ça c'est trop dit mais kondima Shakira ko reconnaître oui ko reconnaître na kati ya mboka na biso na 5 quartiers na kotanga nanu ya liboso il y a le Kambasi Bolite immeuble du Congo yami bali na parce que ba bia za ndoko no ya mo komisa wana za ndoko na ngambe so tsenga kati ya ko mavata ko nyata yo bundana lo kama na bundana za kati kati ni nene na ngapela vimba oh ko vimba koma na ngope mon cher na yo pena na ba tsepe na komba James Charlie 007 tsepe na mbongo bali na lokamba mais atia James Charlie surprise on dit maté mais à la vraie on dit maté mais vous à la vraie pour le Cameroun ka sonite pas mon amkie pe mon moi ça me pousse beau nga pe no lingate que James Charlie ayo ka soni kwa timbo on a gé zo chambo ko Shakira gagner pas beta on comprend donc na loba o nga naza na loba o nga na kanisa Willy Moucheni Code Mondial babilo ko ngo ko kanisa ve ozo dépenser ba mbongo obenga ba to ba pompage ba combat pena ngo ke Shakira Sibolite Shakira edingwe o chepe na mbongo gé Willy Moucheni oza boss et osala biso. Deuxième quartier on a reconnaître que comme na ye Gigi Makenda Bendos les grands techniciens et penda akom alinga mak babi champion penda donc Gigi Makenda Bendos na kati ya Temple du Soleil Tupac est entraîné Tupac nanga pas bunda baza peka quartier OK quartier lokola na kati ya ville ya Kinshasa wana tangi ya 3 wana tangi ya 3 OK na so pour reconnaître quartier lokola wana na ko bosa na été masananga liebo donc natangi feli liebo ata quartier moko oyo na ni donc dernier quartier onga na tangi ezali Tizon masananga mon ami Tizon yemoko Tizon makwekele donc na quartier mokali na tangi penza Tizon donc 5e bangoana soki na bosanité na tangi so président na ngambisa mai donc ba quartier ko pinonga na yebi ya mo makase o pinaka soki pinaka lelo bandreken ba yawa ba ko telema pe ba telemisi bendele bango wana
bon autant il vient Edingo était il dit pendant moto na ngende ya déjà zo qui m'a combattre wana papa wana icône de la catch wana ce qui obeti masola catch c'est Edingo et tant dobi catch et ko tangi Edingo donc Edingo bon ce qu'il y a Edingo na comprenate papa Edingo to bengi na papa Edingo ça notre père parce que ça déjà responsable papa a sali école le baba école pourquoi papa Edingo ali na suba combattre papa Edingo abundaka ya tika catch te tant baba ndeko laksa bato batika catch na et pas maman Fatou bapesa ki ba vétéran tout ya catch ba médaille bapesa ki Edingo te Edingo mazana no apte abundaka na no catch donc ndenga zo bundana ba billet 3 comme année mutamba théâtre ba maboke ba gag ba wana eza vrai privé neza ni banda ya catch moni Edingo ndenga zo wana eza ya lo kwa nga chacun na vandi naza pe na groupe cinéma nanga soki sengi ke na yebike kuna mbongo za poto luka ka mbongo ta catch ngoto luka ka mbongo soki sengi ke na yebike nde dans jour ba théâtre nanga ke na kozwa mo marché mo bo ko pesa nga mbongo pourquoi pas na sala ngo po nazwa mbongo comprendre na place oka ke Edingo ayibaki Edingo asala ki crime Edingo asala ki boyeme Edingo asaka ba théâtre ne ba futake mbongo pa ya ba producteur ba futi mbongo ya dit ngelo ko na so to sala ete kama boy po longe Edingo mbongo asa icône donc ndepe to so mo le ba roda rosi otala na ba YouTube so mo na ba film na ba zo sala po baza ba pe ba komi ko koma na ba niveau ko koma ba icône donc Edingo asa icône donc pour na théâtre vraiment et déranger ba tout Edingo na mukatcher abundaka na mukatcher donc ce qui a été parmi 5 pour nous te kosenga kumba bon nebe ke to buna tozo ya wana to ya na biso Shakira to ya ba kese zanga na yebi ke to ya wana na ye producteur actuel to ni na kwa ni na tangi otangi ete parce que na tanga ki les 5 catchers yo tangi batu no tangi wana tu pourquoi tangi ete de action. donc na ndimi ke olobi ke Edingo aza icône mais to ya poto to yebi ke producteur mo ba tchaki mbongo bo buna ne wana to ya na suka parce que émission zana mais to moni catcher mo pa bandali boso na selimba wo Zombi na bumbu Zombi Musa avec Shakira aluka ba komba na Shakira mais yoti lelo bala ai pa ba ke a obeta la reine Shakira et ça so boni na yete na na regarder OK on moni de na seki pour catch is a sport catch is sport catch is ate ke to so ngolo kwa mayo to bana mikibo saka na manzanza catch is sport tango zo mi benga catch il faut la catch o moninga chacun na chaka mo pona banzila pe na kutana ba bagarre na défendre ke take catch is bon na défendre ceinture na ngai mo pe ba bagarre de ribu défendre ceinture ba ba ibike na peut-être so ka lisolo mo ke ba beti Shakira mbata kuna kwei ba kilezo mimebo ke uzwai mais ba kombo tengelinga ba beta bona ba ngiringire rankina ya bumbu ngiringiri ba bete po omoni catcher il faut la catcher aka bo pona nga aka catcher te et pona nga il faut ma Zombi Musa aka catcher te azande ngaloga na pisina ibo na ibipete bo ngangane bon so ile lo pena producteur mo abika cha yo na Zombi Musa alinga te po façon na ko beti la ye alinga te kasi ba produire e bolanda pe émission ngote oh catcher combat façon na ko beti la ye wala catcher donc Zombi Musa ya bongo za la raté Zombi Musa oki Shakira obi soki mutachi mbongo akobeta yo wana za Shakira mutalobi yango Shakira na bumbu te pona bumbu to yoka ki ba maboko to lo giliti tangela ngata ba giliti tangela ba poso o comprendre tangela ngaba Musa te wana ba catcher moko ba na to tana ba niveau ba catch to na ba catch professionnel to na ba catch amateur to na ba catch pirate yecha ye akobanda catch ni liboso na nganga na catcher o na ça na niveau sikoyo ya fédéral donc na ça na niveau fédération na niveau sikoyo ya catch professionnel ya semi professionnel donc ba bibena ke Shakira RDC catcher ko bunda tamsu na Angola ko bunda tamsu na Afrique du Sud tamsu ko bunda place donc tamsu 2 jours to 3 jours oyo moi ba mikolo oyo tamsu ko ka ke Shakira zo bunda na catch Bruxelles pour na invitation na non c'est mamba ba passeport ivanda tamsu mo ko ka Shakira na avril to na mai ko bunda na Bruxelles na ko défendre ceinture na on comprendre si na chaka mnoko na yebi bana poto na yebi ke bwana poto na avril tamsu avril ou bien avril entre 5e mois to 4e mois dans un Bruxelles donc on va contre les champions mo ka zo gagner kuna batinda ke invitation kwa manager na yana na za pona ko défendre mboka na ngai Congo po oyo ya charge au drapeau te au RDC na memi pe Congo na lipeka donc ya charge donc ba Zombi Musa bana niveau na ngai te wana ba penda na niveau na ngai te ya zo na catch pirate ana niveau na ngai te. Merci beaucoup Shakira alobi Oza na niveau na été wana Shakira mutazoloba ngana zo poser ba question ba réponse à Shakira tocho mona bocho bunda compétition mo na Stade des Martyrs Shakira
ezalaki compétition na organisé et puis nani azalaki producteur ya combat. Ok, compétition tu kobundama na stade de Martyrs ezalaki championnat championnat batante ebundaki babamaki champion batante les 4 attentes toza nango ouest est na Funa na Chango. Funa, Chango, Moamba, Lukunga. 4 districts. Donc, il champion, il y a classique, na champion, il y a style congolais. Donc, c'est le coup la DDDD wana ba ko suka na rapi na stade de Martyrs, des aki championnat en ville ya Kinshasa. Le championnat en ville ya Kinshasa ezalaki ba combat mtasaki organisation na po ezana po du Congo peso na makalate. Donc, mtasaki organisation ezalaki président na biso Frank Diongo na président OPI. Donc président na biso ya ligue ya ville ya Kinshasa o ya taliki ville ya Kinshasa o ya contrôler batante président opi donc yende mutu basalaki organisation na pona kobimisa champion ya ville ya Kinshasa po yo mongo yebi mongolo ucho leka ba ceinture comme na désordre de banate oh ceinture mutu somo nga champion mais na minute o ba champion tout bazan écran ba yebani ke so bina tel na mpandi ya ba ya Lukunga na zomona na mona nani champion ya Lukunga na zomona Sakefumu na zomona na élastique kota ba fiti na élastique donc so bina yela bina tel à côté ya Funa na zomona parti ya Nyata na zomona lisusu champion Giga donc nazo talo zo mona ke ba champion na mjo baza boyeba na donc le katena ceinture akosa OK on a za ceinture champion de l'Équateur yo champion Équateur na ceinture à bato Équateur na kishaso osani faut ça l'Équateur on a champion de Kisangani oh na Kisangani kuna bango baza ba champion te baza okino ba peso ceinture ade yo na ceinture te so ngo obimane so ngo ba vile kintaso ke bandu ko vana bandu il faut la ceinture wana uti ko na je poza pour na vile Kinshasa donc championnat ni bundama ki kuna championnat il y a vu la Kinshasa province na soit Kinshasa province pe Lubumbashi basalaki province pe ya bandu de basalaki tozo la skoba proclamer championnat du Congo comprendre donc ngai déjà vous panti na ngana détenteur ya champion du Congo mo panti pe edi ngwa détenteur ya champion du Congo donc tozo zela tant championnat pour salama ngana kozela bana basi so na tanga kiwana ba yo ba champion du Congo yi wana ndi akuta na lupa détenteur soki aleki comme champion du Congo a ceinture donc soki aleki te donc toujours boza kana la chacun na bino pour aux moi peut-être ba maman beaucoup préparé donc ba champion beaucoup préparé au la reine Shakira naza vraiment na kanda moi makasi mimi ko naza ko diminuer moi santé za moi ko kia ko kende moi mukie ba entraînement na tout ça donc l'équipe ndana makasi donc tina ya championnat on a qui championnat ya province ya ville ya Kinshasa donc si bolite ndaza champion na fétiche na kati congolais na style congolais za sibolite na style classique ezali giga. Merci beaucoup Shakira tozolanda vraiment émission na biso panza sans contre comme chité vraiment na émission na biso toujours double Rolex Shakira zo répondre kitoko tout monde a Shakira to betano masolo ya Edingwe Shakira enfant chéri ya Edingwe pendant 7 ans relation ni ezaka lelo na ye di o batutu bazolanda émission ko babi ye di mutu afula Shakira pa koma lolento ndenge ka ba question to ok Edingwe moto na ngenge bambote belé c'est mon papa donc ngala fandi na ndako ya Edingwe pendant 7 ans donc na scène club ya Edingwe 8 ans ba yebi ba éviter donc wana vraiment papa donc maman Missy bambote belé wana maman donc tozali na relation moko ya mabete to relation moko te sauf que ça kacher ça adversaire nanga Edingwe penda aza adversaire nanga po azana no kacher soki papa tiko bunda catch akozoba respect na yenyo so ya kibo papa wana papa na ngai na vande pa na ye oyo Edingwe asala na vie nanga ata papa botanga sala mote donc na soit temps ya kozala o nazali na ndako tamsu ya Edingwe na za temps ya kocha monoko même monoko Edingwe chaka ya ngonga pe Shakira na chaka donc na zwa ndeli do diaboliser na nyonso pe papa Edingwe ndenga za wana ayebi ke o la reine Shakira ayebi ke mwana wana za plus dangereuse ayebi dernièrement Banadjara il papa chaki mbongo Banadjara ye 30 000 dollars ya chaki 30 000 dollars gagner 20 000 dollars perdre 10 000 dollars chaki na jeep mais papa tala kaka bat bolobio Edingwe Shakira ozoluka succès pe Edingwe akoti kelanga jeep te na 20 bino boye bien Edingwe te po mamba mbongo donc bolo bana ba sentiment bat musu ba yeba ke Edingwe te mamba mbongo yo chele Edingwe ata
ata $1000 apamba yebisa beta pompo soko beta te yo kasi banjonding mususu tozosala wana yo bapesaki bacombien na ba $5000 ya sala mpe njonding na ya zumbongo ne bongo $20000 na jeep bo bakeye Shakira toluka succès epa edingwe donc edingwe andima Shakira aganye na niveau edingwe donc bakosola babiloba loba mo boye nozo comprendre biloba loba ya bato te edingwe Shakira o azondima eza te mponga na yeba na papa soki botalaka nga boyebinga si vous avez un peu de nombre de vies, Shakira peut avoir nombre de vies dans la Shakira. Tous à la play, Shakira Talamaka parce que Aza Kaches ou Aza champion du Congo, faut tout faire ça tout chance. Oh, ça la fierté, na minute il y a 4 féminines total la catch américaine tout le monde a catches américaine oh bazo bunda pe na mibali. Pour na éviter ceux qui botala rapé ba YouTube en bien. Bo beta catch américain. Bon mon a pas si ba bunda na mibali. Na WW eza club local la club na ngai temple du soleil. Parce que la structure na bango na club na bango bunda ka basi. Comprendre maintenant. WW ezali catch américain té. Catch américain ezali beta catch américain na YouTube na yo. Okomona nini oyo eko lakisa yo. Okomona ba catch bana basi ba bunda na bana mibali. Donc catch eza sport mixte. Ezali sport mixte, ezali professionnel. Donc ceux qui ont mérité okobunda yango. Biso tozo bunda style classique na style congolais. Ngana zali na bunda ka classique na ngana style na style congolais. Donc naza vraiment catcher ya Congo, non na bunda style congolais, naza pour na fierté ya mboka na nga. Message ni no bato baloba ke yo edingwa linga fula. Message ni Shakira ebisi bon parce que combat na edingwe biso nyoso tozela rango équipe mobimba ya double Rolex Titi. Toloba ke combat wana so kita tozala wapi tokofuta ba billet tokoya otala. Message clé ni no pesima parce que toujours chiter l'émission. OK, message clé à la reine Shakira nazo pesa na tous les fans na ngai oyo balingaka la reine Shakira. La reine Shakira ndenga za boye combat ya yena vedi ezali. Manager alobaki to bwaka ngona avril pona kolekisa makamba ba corona ba covid-19 oyo potan to banaye ko sala organisation nango na ba zaka na juin nyoso wana lekaki ya 2020 oyo tozali ezalika ba corona. Tant to bimi mo mketo sali mo 1 mois tozongi lisusu na ba couvre-feu po komba edingwe na ya Shakira yebaka ezala mama na komba et puis ba bi komba wana ozala na stade de martyrs pena na 4 ya stade ba ko utata mpa ki kwiti ba ko ya kozonga ndenge nini po obona komba ta msili 17h to 16h bon mtavana na bandundu po batu ba ko ya batu ba findi sindi kutu ba so benga ba ko ya neti papi biaka na mama nana nani mama nana aunda donc bakozanga te mère double na père double donc bango bakozanga te donc ya papi biaka donc koki kutu kozanga te na staff na mobile mais tout le monde est dingo la salle pe émission na YouTube total alobi ke yo avo bundana papa na bango fallait au banana on aille parce qu'il y a bétonano parce que papa roko maintenant na niveau bundana Shakira te yé fois bundana on aille après soki yo gagner donc papa OK top tanto na makambo te combat na nga wana eza championnat te eza combat au manager aji ezali pona jour moko siko na jour moko lo bidana bino nyoso ndenge nini bino boye ben na bino te mutai ba neze dingwe na Shakira ngane na na manager wana sengi journée moko oyo Shakira akobunda na elingwe yo lobi ke na bunda na yo mais dipsa ba manager no ba chambo to bunda bongo na koboye bunda na die na osinye kutu papa na ye bongo di makiti na koboya bunda ndenge nini ngana zana pona komunda na mutu nyonso oyo akolobaka bunda na Shakira oyo abengami na kombo ya Kacher lokola nga na obunda na ngana ye donc na mutu oyo la reine Shakira banga te surtout na obanga bien évité et bongo bino nyonso nazo banga ete na bitumba pona ko beto Shakira ozel poli ko mo manke vie évité ngai nazo banga edingwe te na bitumba lokola Kacher nazo banga ete ke na finga papa wana azali papa na ngai donc o asa na vie na ngai papa na ngai sala et donc nazana o na ko banga te na vie lokola bitumba ya Kachi donc on va pas dire que la bitumba Kachi na bité Kachi en nini keba na on va isa les féticheurs musapi oh ce que la kisi yo keba musapi le ngola tabamba disait mais keba oh la reine Shakira moi ça 3 makiki la femme de Fages na on va Kachi moko isa les féticheurs ah mais Shakira luba bemisuni umuntu ofinga nga do no comprendre te isa wa mkie kasi ba finga ga mutu asa na gas te Shakira wasili façon na ko betila yo to benga batu ba quelque chose de pamba yo da silia côté to le côté du côté Shakira bon fais gaffe malembe ça bénédiction na yo ça nyoso ko sala mais ba que la reine Shakira a mystique
au sala opération gege au kokate na au sala opération donc na opération mikolo na opération belé na ngolo baté po boki oluka luka numéro or okuta na mal chance moni bat bazela ki mbeli na stade de Martyrs mais bazoy masanga bazembe ya bouteille et comme pendant masanga bouteille vide penza bouteille vide sans bouchon mais ba mona pe ba masanga lima ki ba ki ba daki surpris et belé bazela ki mbeli tant na lukelo ko na sek ba bazo luka mbeli mais quand on est là na makamba championnat bien sûr na bundaki hors série à championnat pour na bundaki championnat te pour na za détenteur ya di Congo to ba fan na ngande ba senga ki président na biso ya fédération Frank Diongo qui il faut que tu fiwa na abunda to na kosa Shakira total ba image ya Shakira kala bo tela biso na za ki même malade mais na ntima ki na sepesa ba fan na ngai. Merci beaucoup Shakira. Vraiment dernière question tinto tuna. Shakira to mona kalelo Shakira acha temple na katsa mpango. Ya Shakira, est-ce que ça m'a pété pour la balle Shakira? Temple. Oh le logo tout le monde a la reine Shakira temple. Shakira, ça la onde ton temple na katsa mpango. OK, et bongo osambela l'église ni. Ouais na mota catholique. OK, bongo banda ko ezaka na kati ya église ya catholique, banda ko basango bavandaka. Po nini te église catholique etufaka bana bango. Ezali kaka temple mais ya comme nous na temple ya catholique ngana na temple na nga royaume comme temple na nga royaume la royaume ya la reine Shakira donc na royaume na ngai yo za na temple na yo catholique mutu muso za na temple na ya kimbangu mutu temple ezali ndaku ezali place oyo mutu adoraka oyo adoraka ko tozana mokili mutu na mutu azana ndenge na ye asalelaka babi ne juger point surtout to kota na muzino makamba ba prière ko kateta mso ba même ko l'église ba sang wana bokendaka wana pinza wana vrai donc tout le monde a déjà ba maman oyo basilata ba fulobenga ba maman non ba maman ma sœur ebele to yoka masona bango ke babala kate babota kate menga na ba ma sœur ba bota ebe ba ma sœur be ba na mashida ba uto publier ma sœur moko mikolo e uto de ka ba publier ma sœur na frère en Christ donc to kota na mosindo ya ba makambo wana te surtout to tshaba binza na biso to za na ngoya ba groupe de prière ba ligablo na biso dans la banzela chaque temps faut ba lamsayo oh Yesu azalia wa qui se prouve que Yesu azalia wa Yesu za koko ya ba mindele sambela ta papa kimbangu to bo koko na il faut oresona ngo po bo koko ya mboka na biso okoyi ko boma yango te po bo koko na biso yango ne pouvoir na biso to to kende ko kumisa pouvoir yema ko kutu nzambe akumisa ki ba kimbangu te akumisa ki ba yindo te akumisa ki Jésus ya Dieu d'Abraham, Dieu de Isaac, Dieu qui de Nini. Avant de reconnaître que bakoko na ye pourquoi congolais tozalaka milimo e fachabo e comment Yesu ye moko zo reconnaître bokoko na ye mais biso to bosa na bokoko na biso to kama kokumisa ba bokoko ya ba Yesu yo za mundele to za mutu mwindu koko na bina zalaka mundele kumisa ba nzambe likola pesio Afrique kumisa Afrique na yo kumisa Congo na yo kumisa ba konzamboka na biso na nito tozana ya fati na biso to kumisa ye ya fati beton to kumisa ye to kumisa ba koko ya ba koko oyo bazana mabiye na biso comment expliquer yo za azo ko kumisa est-ce que yo mona na poto ba Yesu azali wa na poto eza exacte na poto ndo bokol ba ko ke na Bruxelles ko za na di église mais biso e comme ndelo ko ba ligablo tant tout ça no sardine église tant ovanda kana bébé que carton sardine et peut sa bénéfice belé ba tchako na ba liboso donc tant au compte protocole la ti talon na jipa mukusa ya zu ya keno liboso protocole ignora mutazo yembisa ignora bosse la ka pasteur. Merci beaucoup, c'est la reine Shakira toujours n'était pas binoto comme vraiment na suka émission na biso panza sango double Rolex yo na biki ba fan to lingaka Shakira yo alobi na ye donc alobi ba question ya double ma réponse est à Shakira. Shakira to comme na suka émission na nos dernière question pour to kabwana la reine Shakira. Avantage nini ya catch lo to somona balobi catch na biso fédération net négligence par rapport à football. Shakira, on peut expliquer mon dernier. Par rapport à football, tout le monde a joué, bon ministère et le sport, mais net catch net moi la négligence. Shakira, on peut sa message na fédération na bateau tout bazo la. Au moment que so tuninga edunga ote ko pesa journaliste moko réponse bien ngodo mona mboka na biso ça na développement té. Pona nini injustice partout, qui tribalisme partout.
toza biso tu basportif yaya catch eza sport mposo batomboli oyo likolo babwaki na se boko ya te obukana yaya obukana nga nazoka pota yango oyo na catch ezalaki bagete eza bagete ocomprendre nabukana likolo oyo eza bagete eza ya catch ozo comprendre eza pe lokola judoka ministre sport azotala émission ya Shakira ministre sport azolala judoka moko boye asali pe mouvement maba ko pe ko bukana colon akope ko bukana lipeka akope ko zwa choc na épaule ndenge pe catch eza mais surtout teli armation na mboka na biso neti négligence bakipaka na bango ngote ka bale bakipaka bale na judo moi mokie judo moi mokie boxe siko na minute oyo eza ya moi komata po bazwi président moko aza mo makasi na force sikoyo so teli catch eza négligé par rapport surtout tena ba mairie kuno so mona catch bazo tchango na eza likolo 3W likolo makasi tchango na ba niveau moko boye mais catch na biso eza na ba niveau moko boye se makasi donc ezali ke to senga kaka epa ya ba papa ministre biso tuto aka bana donc okobota mwana ya ndundu ya kizengi ya koka ya normal on comprend pe mwana ya mundele biso tuto za bana donc faut pas kokabula biso la reine Shakira abima champion du Congo depuis 2017 nana yambanga ministre sasa benganga na championnat wana na habité R1 avec na ministre 2017 le tokomi to qui déjà 4 ans parce que tokomi dans 2021 nasa ceinture nana libende oyo nana kilo mboka na lekabe misonyo na kumisaka mboka na Congo ponga ya pa Congo na mboka na koyi ko vanda te na mboka na ko kendete donc na linga ka mboka na koleka nyonso on comprendre sikoyo na ba valeur on a pesa mboka na nga ba valeur ana ezonga kate pa ba konzi po nga liboso ndima non ba konzi po bo konzi pesa epesa melaka epa ya moto asala mokili ouais donc de bo konzi pesa meli nda epa na ngo ba tricage injustice makamone tala ngate donc o etalinga ezali ke bo koko ya mboka na nga yango ndenga na bundelaka donc mutu wana bakoko nende bandimaka za place wana yango nde bandimaki lelo la reine Shakira za la championne du Congo yango nde lelo nazo ko poser ba annonce nge pa ya ministre ya sport et loisir yi ba pe biso ba catcher toza bateau to sala lutte professionnelle ba le monde entier catch eza na makambo etali makambo ya nete mais biso tout ozuka ka ndenge moko to buka na ndenge moko to koya ka ndenge moko to saka ba entraînement ndenge moko to entraînement chaque jour so na busi jano na foyer social okuta la reine Shakira na temple de ça l'entraînement chaque jour na ça l'entraînement et puis équipe il y a double Rolex mkomuso roya rosa ozo apena répétition total entraînement il y a bino nego ça parce que tu ça na mimi na musique entraînement na bino et ça la biso bien en tout cas papa ministre oyoki message Shakira pesi to sunga ba artiste nyonso to tunga ba nyonso parce que catch et ça la biso bien nga lingaka vraiment na lela catch bana to zara bwana moke nga za soki na ki fanfare fona bima natal en tout cas et ça la biso et puis bazo bunda pona mboka. Donc Congo eza ya mutuno. Shakira tokomi na suka émission na numéro de contact et puis moi mabanga. Na cité. Monique football eza numéro 1 la public. Catch eza numéro 2 la public. Toche judo eza numéro 3 la public. Toche numéro 4 eza box. Sport mususu wana na éviter pour ba sport eza belé. So tout tel la public au catch et challenge pour de l'autre partie Shakira la reine abudine dingo na kata stade de Martyr et pourtant dans le corps la football et beda mais ça négligé pourquoi et puis to pensa ka paix pour R4 bunda makamu tout à tous on raisonner mutu na kufa tous na AVC zom ta AVC ya na ta la kata oseka et c'est le quoi pensa ba to sengo toi tu sais le comment ba tout la qui sous question moi il tout n'est pas Yolande Mbala na France avec Shakira tant mobile na loquet wana Shakira zanga danser c'était tout question les gars tout na bana souvent Usana sala ka yakobina wana ezalika pona sepesa ba fan donc nada tuna ki Yolande Mbala mama Yolande Mbala na si yo pesa ko na boîte bina ka donc bina wana yaka kaka pona sepesa ba fan na ngai pona sepesa ba fan na ngai ya munde to benga mukaka keza spectacle ulika na catch ya munde to babenga catch spectacle poko kwea ko bamba mouvement bravo les on doit comprendre. Ezali spectacle a l'air na non c'est peut Sabino tout tant que na fanfare fanfare on est ça bien donc tout ça 500 personnes
oyo tokoki koloba ke tozali na public ya kosakana te na kati ya masolo etali art martial to makambo etali sport football bato eza numéro 1 catch eza numéro 2 judo eza numéro 3 boxe eza numéro 4 basport wana mosusu babundana kuna na suka donc en tout cas vous reconnaissez biso susi nanga wana mwa mabanga na nango na bosanaka te bobwaka nano bana na ngai nabwakaka Tshishik Makenda phénomène donc la fille à maman trop fière donc Kecha Makenda la beauté Toussaint Ekili ndoya mama abango donc Toussaint Ekili et Futo ndoya mama abango bébé Moboga donc nabwaki Kevin Makenda donc soki na ye na bwaka libango le plus monene na ngai na bwaka ka ezali Gigi Makenda Bendose motema ya la reine Shakili papa na bana yo wana donc Gigi Makenda Bendose na bwaka ka elongo na senga ka pe ba merci pa ya mama Monique mwasa pembe maman abotelanga Gigi Bendose na papa Moulai donc papa na mama ya Bendose donc en tout cas ba merci mingi ba pesa ngambala kito makase bala mbinga kito makase donc nakei na libanga na ngai ya oyo ezali yanga privé ya na ngai ya motema ya o na minute so bomona Shakira oloba ocha makelele boye ya papi biyaka père double tata mapasa donc mona matonge ya tongo ya wana donc na ebité na bois que na staff o nyonso bozo tala émission oyo po papi biyaka ngape na PC mbote donc papi biyaka donc na PC non ba bote belé na ye moko mère double nana Aounda donc Nana Aounda maman ma passe en tout cas donc bambote belé vraiment na la bino makasi na bindi na kolo baté donc na bino makasi merci na ozo sala pona Ophelina na ngai moko na fondation moi ça kaloso moi bida oui en tout cas merci vraiment ya papi diaka merci na maman Nana Aounda maman ma passe donc ba merci belé na boaki Yvon de Londres moi Londres tongo donc ya mobo ya mbinga za ndeko ya Gigi Makenda donc baza mboka moko donc na papa bana donc ya Yvon de Londres ya Tolé Eric Tolé donc na boaki bino en tout cas na lebe trop na boaki bino ya mami Wechi abenga na kombo ya Amina Wechi ya mami Wechi ya nanga bambote na kati ya français ya papi Poudema bambote belé ya pia na ngai donc Caleb Shungu bambote belé mwana ya Claudine Agni bambote belé na kati ya mikili ya poto en tout cas maman nga Tine Kombe bambote belé famille Onyangunga famille Eyamba tout la monyosha tout moyo kaki nyuche la monyosha moyo atetela tie donc analengo tie la monyosha wa moyo kaki nyuche Lusaka. Numéro de contact Shakira plus 243 89 60 66 473 plus 243 89 60 66 473 donc o alingi penda benganga ozwanga moko direct yo pesa téléphone et pas bureau te bureau ezali ba secrétaire bazali na bande ko pesa pe numéro pas ba bureau mais maman ka ke bien on a moi pesa numéro nanga direct WhatsApp ya na posa na ngai donc on a la posa ya la reine Shakira numéro nanga plus 243 89 60 66 473 wana obenginga to betino masolo o etali bakoko to bokoko ya mboka na biso totika kozala distrait Lusaka. Merci beaucoup la reine Shakira Bolandi émission Panza Sango na pesi mbote epai ya Ozana Angile na Turquie ba bi gampate Ozana Angile na Turquie na moni Yolande Mbala petite sœur propre na France et puis James Charlie 007 ya Willy Moucheni code mondial Pichake mon soldat et puis Junior Mayangi Sika na Sika Jackson Jacke après des frère nangai Jackson Jagger après des ambassade de Kosa et puis na moni Alvin Kabeya babi deux fois donc na image en tout cas bon mon image qui toque Alvin Kabeya moi na maele balobi Gmail Pro le monteur international toujours en assistance Sophia Aigle balobi ndeko nanga ya mwasi tata mwasi ya bana nga en tout cas boss abonné et belé na chaîne abino double Rolex TV en tout cas bye bye à la prochaine tacos. Yeah.